Bandeko balandi ya voix mu télévision mbote na bino na bisika biso bosili kozwama na ngonga oyo. Toyebi ete tango nyonso bandeko balandaka voix mu télévision tomoni ete ezali etando ya bosomi ya bayindo. Etando oyo kopesa bososoli ya malonga penza po ete bayindo bakoma bonso kozonga bato na kati ya mokili. Tina ena tango nyonso bokomonaka ndeko na bino tata pero elingi kolakisa ete tokomi na ngonga oyo tozali bongo susu na invité na biso na kati ya voix mu télévision. Tena tina wana mpona mokolo mwa lelo tokolika ete tozala na maya mingi ya kotalisa na mabota ya bana ya bato tango nyonso. Kasi mokolo mwa lelo toyambi bongo moko ya basali na kati ya mabele ya Afrika. Tokoloba te na kati ya Angola to pe na kati ya Congo kasi baza kosala mosala mpona bayindo banso na kati ya mokili oyo bazangi koyeba lisolo pe masolo ya maimaleka na kati ya mokili na biso ya Afrika. Nde bango bazwi mosala wana nde na lopoto babenga bango mingi réalisateur pe cinéaste oyo bazosala mosala na tina ete bakoma bongo komonisa biso masolo mayeto yebi pe mayeto zangi bongo susu koyeba bazali korealize pe makambo ya ebele na kati ya mokili na biso. Tina ena lokola bazali pe moko elenge oyo bazali kosala mosala mongo nde na tina ena voix mu télévision posanaki pena pembeni na bango po ete tokoma bongo kosola na bango po toyeba mosala mongo bazali kosala yango ndenge nini. Nde na tina ena ndeko oyo toyambi mpona bino mokolo mwa lelo ezali bongo ndeko na biso tata Zeiko Fumutoto oyo bakomeli biso na ndako ya mosala ya voix mu télévision. Yambo tokende pena akota mozindo toyamba bongo nano invité na biso tata Zeiko Fumutoto mbote na bino mbote mingi mopandisango pe roluwara matono mingi to banzi bobosani biso tata pe roluwara te kasi ndeko pe roluwara baza penza ndeko na kati ya mabele na biso towuti bongo na contre moko ndeko pero biso kwa kombe bango luwara donc mabota ezali bongo so bokeseni nde na tina wana tomoni bino penza boye lelo na kati ya voix mu télévision toyoki ete bozali réalisateur pe cinéaste nde tolingaki po mingi ya bato bayebaka te mosala ya réalisateur to pe cinéaste mosala na bango ezalaka penza nini po mekana kolimbolela bandeko mosala oyo bino bosalaka eza penza mosala nini. Matondo mingi ndeko pero na kofuta maloba yambo tozali bongo producteur réalisateur pe bongo scénariste na Kimpavita production ciné noir eza méthode de production oyo tozali bongo kokamba mpona bongo kosala baproduction ya bafilme pro-africain. Alors na motu na bino ya koloba réalisateur azali nani réalisateur azali motu oyo azali koréalize soit un film to azo koréalize bongo émission oyo toza boye towana réalisateur na biso na nsima oyo azoréalize émission oyo nini toyebi wani tovandi boye ndenge nini akopositionne caméra na ye ndenge nini émission na ye ekolekela sikoyo na ngambo na biso basinéaste oyo ezokonglobe bakambo nyonso bali bongo na mosala ya komonisa bongo bizizi to mpe ezali bongo filme kasi filme yango eza lokola tozo kofabrike eloko moko boye. Alors avant tofabrike yango emonana na physique esengeli bongo ezala nano na molimo to mpe na makanisi nde bongo na nyonso na bafilme nyonso oyo ezalaka bongo réalise te eyutaka bongo na molimo to mpe na makanisi po kobo komonisa yango omonaka réalisateur oyo na nge abenge directeur oyo aza kozala patron ya production nyonso yini aza kodirige bacaméraman aza kodirige bato alingi la oyo ezala boye ezola boye eza boye ndenge tozala mosala wana ya komonisa bongo makanisi na mosungulu yango abengi bongo réalisateur. Matondo mingi kotala bino lelo bozali elenge na kati ya bilenge na kati ya mabele Afrika nini penza etindi bino to mpe motivation na bino na kati ya mosala mongo eza penza nini? Yambo motivation oyo etindi biso ezali ete na kotala réalité ya mokili bayindo twali bongo na pasi oyo ezali ekotelaki bongo biso na biteni ebele nde bongo parmi bapoint oyo esalaki ete moyindo akoka bongo kobunga sinema mpe eza na kati nde na ntina wana biso lokola tozwi conscience totangi mai oyo totangi na nzela ya nsiku nde kande ntango moto abotamaka moto na moto abotamaka na bilemo na ye nde biso tozwi mission lelo ndenge tobotamaki na molimo na moto ya koya na moto ya mosoni tozwi mission ya koya kolamusa makanisi ya bato na nzela ya bizizi yango oyo kozala
il y a vérité, on a bien un cinéma vérité. Oyo ko bongo bosimbo ya baindo, oyo ko retracer histoire ya baindo, oyo ko pesa bongo éducation ya baindo, oyo ko pesa bongo pole pa ya baindo pamba te na kati ya cinéma tozali bongo na ba domaine ebele na kati oyo eza bongo divisé par rapport ya ba genre pe ba film nde tokomona ete ntango bongo mindele bayaki bautilisaki bongo force médiatique donc ne lobaki awa mosala ya réalisateur eza bongo likanisi or likanisi nyonso eza na ntina na yango esalamelaka ntango mindele basalaka bafilme mpona biso basalaka yango na likanisi na bango likanisi yango vya nini tokende kobebisa bongo loposo moyindo likanisi yango vya nini tokende kosala filme pour tofaire évoluer parti na biso na todomine ya baninga donc basali bafilme baguerre basali bafilme oyo ya baarts martiaux oyo ekotisi baindo bobangi elakisi ete soki omoni chinois omoni ndakino aza moto ya makasi omoni FBI obikino bango baza organise koleka biso donc basala promotion ya baparti na bango mais bakende bongo kokotisa ya biso na mai to bongo kobundisa ya biso oyo basake no biso afaible yango biso petanke elenge tozwi bongo bokasi wana ozokoba na bino kaka wana ntango tomonaka mingi bandeko oyo baza basinéaste mingi awa na niveau ya mboka na biso na kolika ete likambo ya kokakola pene eza te tomonaka mingi lelo soki culture africaine eza bafoue eza lisusu malamu te to bato batangeli yango na lolenge ya malamu te tozomona mingi eza na ngambo ya cinéma baye basali bavideo to basali banini bafilme na bango to mpe bilili na bango bazokendaka ntango nyonso na kokitisaka culture na biso to mpe okoko na biso mais alors ke tozomona na biteni oyo mosusu bazokumisa mpe bazomatio ya bango omona mpena filme ya bachinois chinois azokende na niveau ya kokumisa kibochinois na bango indien azokumisa kiindien na bango mais biso basinema na biso awa soki kaka moto abalani kaka ata mosusu mpe lolenge ya meme ya koloba esengeli kaka ebala na baoccidentaux bino mpe boye kaka na rythme moko wana to bino boye kobongola lisusu makambo na kati yango ndenge matondo mingi ndekopanisa nde tolobi awa na nkuna botunaki précédemment boye mpona kosala contre action parce que ndenge otalisi wana bandeko mosusu oyo bazwi conscience neti baasiatique baindo bango so otali bafilme na bango ozomona kedokende po bango donc base eza moko na cinéma mais tokoki te tokopie exactement nini oyo esalama na ngambo ya mindele parce que lelo batelesérie banovelas bobengaka wa novela to obengaka kuna na ngambo ya angola eye kopesa bongo lolenge na bango kasi na kati ya mokili oyo ntango biso totali yango tosala nini tokopie exactement bizaleli oyo bango basalaki donc balati benijute balati bakabelo bazosala oyo basalaka wana bascène na bango eza bongo malamu te mpenza kolakisa na miso ya bato biso mpe tosala nini tokopie or basignaliste oyo baza lelo na congo na afrique bazangi bongo bwanya to bazangi bongo droit de la création kati na bango pamba te na mokili baprincipe ezalaka moko mais tokozala divise na culture ya moto na moto pamba te tata mokili akoreprésente na lolenge na biso alors biso toza na mission ya kosala bafilme oyo eza koédike population na biso oyo ekopesa bongo population na biso bwanya mpe mayele même kolakisa bango oyo ekoya lobi wana tomoni bafilme ya science fiction oyo ezalaka keno basaleli bino makambo ekoma 30 ans après parce que bino baye oyo boza na ngambo wana ndeni bosala filme ya manokoma 30 ans après po boza na 4 spectateur na bino te okoprendre film eza 7e art eza 7e art moko très spirituel bazwaka makambo ya molimo po baya nango na kati ya mosili donc population ntongo aza bongo éduqué te esengeli tosalela ye filme po eza kopermettre ye azwa éducation nde tomonaka na batelenovela wana bana na classe bazobeta masolo ya richard asalaki boye antone asalaki boye po baza yango na mitu ndenge mpe kala tomonaka otali filme ya yesu oleli parce que ezotransmettre yo émotion moko boye otali filme mo bazoyokola mwana moko boye oleli po ezokofaire répéter yo makambo oyo ezalaka na vie quotidienne wana na bafilme oyo babengaka bafilme ya drame eyokoloba bongo réalité alors mission na biso lelo ezali tosala filme po to éveiller conscience ya baindo tolakisa bango culture na bango contrairement ya bandeko banigérien oyo tomonaki kala ntango basala bafilme babandaka bien basala bafilme ya bamboka balakisa bongo royauté ndenge natu ezalaka après ntango bakoma kozwa soutien ya production ya monde christianisé esali keno bakoma kofaire bafilme oyo eza kodévaloriser sikoyo culture na bango
Raison pour laquelle biso lelo de botami la kati na itumba pour na kosala ba film pour africain. Yango raison pour laquelle les de production est dynamique qui va vite la production ciné noire. Donc stratégie à bitumba ciné africaine. Matondo mingi bandeko balandi to kolika ete biso banso tozona ndapenda na bokebi nyonso ndeko na biso to pe réalisateur na biso tata Bizeiko o bazotalisa biso malamu na kobanza ete bango bazali na kati ya révolution. Le cinéma na bango eza mingi basé sur pona ko éduquer pe pona ko enseigner penza africain. Yango to kosenga na ngambo ya régie po ko réagir na kati ya élément yango to bandi to na extrait ya documentaire to pe ya film moko o bozali bongo sur réaliser na kombo ya le fruit de la colonisation en Afrique. To tikana to landana na bandeko banso po ete to ko bongo sur sosola nini penza balingi ko kumbela biso na kata cinéma. Bazali ko baptiser bango des obligations. On va maintenant à Machoua, Sindeli, aller dans la Kuna na Capel, topé na Temple, à baptiser, et bon presque na Bamboke Belo et Zaki Bongo, na port, bazali ko matila l'esclave, bon na juste ba pembeni ya ba port wana, ba tongaki ba temple de l'église catholique, to ba Capel o les Bongo. Vous avez pour observer le bango, baptiser bongo d'esclave, il y a un bango de la Machoua. A colonização é justamente a luta, a guerra cultural. A guerra cultural contra os povos nativos. Porque quando eles combatem, a primeira coisa que o colonizador não foi nos chicotear. A primeira coisa foi nos trazer a Bíblia, onde diz que Deus é só um, estamos todos irmãos. Eu não consigo entender como é que um Estado colonial prega a justiça, porque esses Estados, eles eram Estados de direito, e muitos deles até eram democráticos, mas para o seu território, para as suas colônias não. Né? As consequências de qualquer ato de rebelião de um negro que se queria se ver livre, era a morte. Portanto, justiça não existia nos Estados coloniais. Bandeko balandi tokolika ete wuti kolanda extrait ya musala to pe ya misala ndeko na biso bazali kosala biso moko tolandi yango na kati ya ndimbola tokolika bango moko bazali sur place en tant que réalisateur bakolimbolela biso po ete basala yango na mwa biteni mwa ebele esika oyo bandeko balobi mwa portugais na kolika ete ndeko réalisateur bakotalisa biso oyo biso tokoki kolimbola na lingala ezali mbuma ya colonisation na kati ya Afrique eboti mbuma nini po ete ekopesa bososoli na bandeko tokolika ete mpona nini bokonaki mpenza titre wana nanu yambo nano batondo mingi ndeko yambo bawana le fruit de la colonisation na Afrique bolingo na lingala pourquoi tovonaki yango pamba te eza ko englober nyonso oyo ekangi bingo biso bayina parce que yambo tokoma na colonisation tozalaki avant colonisation yango na filme wana eza divisé en quatre: Afrique coloniale, l'esclavagisme, la colonisation et le néocolonialisme. Na kati wana to évoquer makambo wana parce que ndakisa ngai nazalaka libanda ya mboka ya Angola. Tozomona comment est-ce que un frère congolais a traité na Angola, et na Brazzaville, comment est-ce qu'un frère congolais va traiter na Brazzaville, et na Cameroun, tozomona comment est-ce qu'un frère Brazzaville a traité na Cameroun, et ainsi de suite Côte d'Ivoire, Togo. C'est ça le fruit de la colonisation en Afrique. Moindo a évité que non ndeko oyo aza pembeni na ngai azali bongo voisin te bazali bongo ndeko na ngai ya sang. Pourquoi la colonisation nde mutu et pour créer biloko wana raison pour laquelle biso esengeli tosala les fruits de la colonisation en Afrique. Pourquoi nous en Afrique? Parce que quand on a la division il y a ba pays déjà ils ont combo oyo adopta pas ba mindele ba pesa ngo biso ko pesa. Avant tout, dans le pays, déjà le mot Afrique, il y a bisoté. Donc Afrique, il y a un moment où il y a un romain, ici, il y a un ancien Carthage, où il y a un Afrique. Afrique qui est ici. Tant que vous voyez, il y a un combo, il y a un continent mobile.
Donc, mon lit, mon mouvement qu'on a vu ça. Et puis, deuxièmement, par exemple, utiliser un pays, le Cameroun, crevette, tout ça, on va appeler ça beaucoup biso. Les biso, c'est quoi? La carte de la religion africaine, la carte de la révolution, et c'est tout ça la film. Pour te faire comprendre la bateau que moi, Afrique, il y a un an, tu peux bien la africaine, tu peux bien biso, tu peux bien biso, tu peux bien la congolais, tu peux bien malgré que tu peux bien la contexte, tu peux bien la montagne. Donc, il y a qui bon biso. Ainsi, et c'est notre limbo là, on a film. Pour la qu'ils Afrique, il y a un moment qu'on a nous, ils ont mon propre pays à biso africain, pour qu'on a gâté dans la canne pas bien Afrique. Là, quand tu as documentaire, on a évoqué ma cambouana. Documentaire, on a il y a un lit qui va toi qui a un lingala va comprendre la monnaie de lingala n'est bandédi. La deuxième personne, on a bon mon à moi si à zone banine. La colonisation et la guerre culturelle. La colonisation c'est la guerre culturelle. La première cause de la colonisation pêche pour une phrase à Biblia. Donc première et l'autre colonisateur à Salaki a pesé qu'il faut Biblia. Pour la façon que non, pour l'anda ou le boutique wana dali makambo ya documentaire. Documentaire ils a chose mon côté où on a aidé mon à prévenir en gros à la bongo kasi ndenge lo kendeli yango bato bazo ko finisa makambo oyo eza bongo ba réalité où elekala motu parce que baza wana ba socialiste baza bongo ba anthropologue bazali wana. Maintenant, le Mictoroli qui a été pour ça, tu penses moi et l'Engi, on a beaucoup de monde dans la carte pour être bandeko, découvrir. Pour éviter documentaire, ils ont une minute bonne. Bon, ils ont 86 minutes. 86 minutes. Et pour dire mon colonie, déjà donc déjà au Botali on est extrait. Donc ici mai toujours publié bombe d'annonce parce que les amis ils travaillent dans la projet dans la projet où ils travaillent donc production là monde il y a mis sur le plaisir. Donc les aussi la vraiment mission le Tiboye et toi sur les champs et qui tourner niveau de monsieur. C'est quoi ça tête à notre tournant en Angola. C'est les fruits de la conscience en Afrique, les abongo, des millions de Afrique. Comme ceux qui bossent à Makoki, beaucoup comme fait Cameroun, Sénégal, on a ça il y a pas si besoin on a pas d'autres canaux na poto. Donc il faut que nous la qui s'abaille doit être mouvement ya colonisation. Il y a des bottillons parce que les colonisation ils ont été pour occuper. Comme occuper socialement, politiquement, spirituellement la nuance. Et par exemple, dans une œuvre, monsieur Bozali, na yango na kata misala, ezali Sawara, boxe des pharaons, la matrice des arts martiaux planétaires. Pour le dire arts martiaux déjà na kati, matrice. Donc, maman moboti, et bandeli ya nyonso. Tokoli ki wana tokoti la bino pendant moins seconde. Pour être tout dans l'image dans votre lelo, mais tu relis qu'il y a une émission Zoya qui reçoit bon temps et reçoit image dans votre bon pour réaliser. Tout le monde s'en plutôt et pas y bandé qu'on a dit ça. Ce que on a quatre bozo le la penzani na quatre. Il y a les bozo titre na biso et ton la ça plus explicite pour la bande ko bazo moi déjà idée il y a pour y banini oyo do mami na quatre ya film wana. Ba genre ya film oyo on est là pour essayer la biso ya ngote. Pourquoi? Parce que Apollinaté a dévoilé vérité à solo Oyo et Bombi Mokili. Quand on le dit, Sawara boxe par la matrice des arts martiaux planétaires, et nous qu'on va être Masano et Botameli Awa dans la pays Nabiso. Si Koyo, pour pas le bayango que non, Bodi d'Arma, ou à maître, ou à qui bon pour faire un lambu ya Chine, pour un lambu ya Israël, pour la haine. Pour le bakeno, Makambouana a joué na bena biso, ils ont pas c'est un discours parce qu'il y a Boyindo, Babotama, sport yango, Thomasano yango, et Botama quelque part. Bango va faire la mission à Bango, où il va faire que non, pour rénover Masano, na biso et qui rénover dans un grand fois. Biso P, nous avons la mission à biso, tout tombe à Masano, tout la qui s'en a molongo, bimana motilité, Sawara box ses parents, les alibongo, maman. Il y a des masano nyonso oyo komona wana toute la mutation yango ake développement on a ndenge na yepa ndenge spiritualité et na Afrika ndenge science et na Afrika parce que tu évolues même à niveau ya boxe de parents parce que les gens ont ça masano mais pour la ça ndenge c'est na Égypte ancienne ndenge science et na ancienne pour complémenter pour comprendre que non même arts martiaux et vous pas la vie. Matondo mingi tokoli ki bande ko bozolanda biso ezali bosuka wana te toza pe na oyo bozolingela po toza na période ya centenaire ya
nde bino bolengeli mpenza ya kosala documentaire ya kosala film mpona kolimbolela bandeko parceke bino bozotambola donc oyo tokoba titre bopesi biso awa à la recherche des traces de Mfumu Kimbangu. Donc na kati ya koluka to pe matambe to pe ba trace ya Mfumu Kimbangu sikoyo na eleko ya centenaire na ebite kuna na régie so bakotela biso affiche parce que tomonaki affiche déjà ezalaki ezolengelama déjà nyonso mabongisi nyonso ezolengelama nini bokanisi mpona eleko ya centenaire oyo to bino bolengeli programme wana ya batrace ya Mfumu Kimbangu. Matombo mingi ndeko mpanisa moyambo ndenge bolobi année ya centenaire eza année moko oyo moyini nyonso fala sengele ayeba nini oyo ezalaki mission ya Mfumu Kimbangu na kati na biso bayebo kasi pasi mpe mawa moyini aza koyeba te nani Mfumu Kimbangu année oyo elingi koloba nini nde yango wana tolobaki awa biso mission na biso ka yango wana kokende sala kolakisa na mokili na molongo na mokili mobimba nini oyo ezalaka nini oyo ekozala parce que cinéma eza bongo tokolobakisa histoire passée présent et puis la future en science fiction na ntina wana tokanisaki tosala les traces à la recherche de traces de Mfumu Kimbangu biso etant que journaliste tokende koluka trace ya Mfumu Kimbangu si le documentaire abe yango documentaire participatif dont le réalisateur fait partie à film donc oyo tomonaka babongo mingi ndele mpo bango nde moto bakendaki mwa mike avance na eteni ya 7e art au moins bazo voyager ake Cameroun ake mboka moko songolo alors que osala recherche ya eloko moko boye eti mongo mpe na biso touti libanda na Afrique na mindeka mais touti libanda toye à la recherche kaka Mfumu Kimbangu nde epai bato tozotambola mpona koluka bongo bisika Mfumu Kimbangu alekaki eza kaka te basé na batrace Kimbangu atiaka lokolo awa te mais esengeli mpe tolakisa na bayindo ete bisika nini mosala ya Mfumu Kimbangu ezosalama nde bongo mpona kodévoile nanu te basecret yango parce que na production eza conseiller te na conseiller na bandeko baka toujours wana parce que affiche apa memati esali vraiment lolenge na yango esengelaki esali vraiment agai na yango na niveau internet bandeko mpe baza na libunga bakritike mpe nde bakritike toatteindre plus de 70 000 interactions na niveau ya page na biso ya nini elakisi ete affiche ya mamaki na lolenge esengeli alors tokolakisa na bayindo ete basolo Mfumu Kimbangu azalaki bongo prophète ya solo pamba te na baprophète nyonso to totenda mokili oyo ta mosusu aza na batrace vrai etoyebi kino etikala awa na lukendele na mazangungu na boye asalaka boye abetaka mbata na prison akangamaka boye eza kaka Mfumu Kimbangu yango mpe tozeli mission wana tomonisa yango na molongo obimba ete bayeba ete ya solo Mfumu Kimbangu azalaki bongo motinda mingi ya solo ya Nzambe. Mais ceux qui vont passer dans le deux solo na bino bo bakoloba c'est que cinéma eza nango facile mpona kosala mosala mongo mpo nde bozolobela yango wana tozomona keno eza nango facile ozwi kaka ndenge ozotambola wana mbala moko esalemi te ntango bozoloba na biso ke na minute oyo ya koloba nanu ke mpona kokota na recherche na nyonso tomoni awa eza na eloko moko te oyo tokoekarte parce que na nyonso ezosenga botambola mais par rapport ya colonisation en Afrique soki lelo otikali kaka na niveau ya RDC baefe mosusu eza na Sénégal bokozwango te donc boza na obligation ya kokende ti Sénégal ya kokende mpe lisusu kaka na kati ya Afrika awa te kolanda mpe bandeko oyo ya biso baafricain oyo bakenda mpe ntango mosusu na États-Unis na kolika ete baye oyo wana baza mpe colonise donc folanda bato nyonso to wana ezosenga misolo ezosenga bamoyen so nayebi te badifficulté nini oyo bino mokutanaka nango réellement na kati ya monde ya cinéma parce que monde ya cinéma en général bino baréalisateur bokutanaka na problème nini est ce que eza na bato basungaka bino eza na plateforme na bino bosala oyo bosalaka misala na bino oza na bandeko bosala association na bino mpona koluka moyen koréalise makambo wana to mpe eza lolenge kani déjà matondo mingi cinéma eza très difficile parce que toza na baétape par étape oyo tokokambaka bongo yambo ntango ozwi likanisi osala filme eza kaka likanisi po banda wana okokoma yango donc ozwi likanisi na yo otia yango na scène et puis scène wana esengeli bongo ezala sikoyo réalise yango tobongi tobe réalisateur ndakisa na ndenge bolobi awa na difficulté de la progression en Afrique okokaki kaka te kose base na Angola esengeli bongo tozwa baréalité ya RDC tozwa baréalité ya mboka mosusu yango tozosala ndenge moko mpe na les traces de Mfumu Kimbangu esengeli bongo kotambola tokende ti Lubumbashi
voilà justement kaka na niveau à la recherche ya batrace na kozanga moko te il faut natala na équipe technique oyo permettre que notre voyager na bango. Alors na ba difficulté ya makasi oyo tokutana na yango eza déjà du point de vue matériel oyo cinéma esengaka toza na ba difficulté wana, mais grâce na chose nini lelo lokola ya technologie évolué tokoki kosalela maye moko ya mokie mais epesi to qualité oyo bandeko wana bakosalela na niveau ya bambongo ebele parce que caméra ya cinéma déjà biso ba $10 000. Donc na biso boye déjà pas sikoyo tozwa yango soki toréussir kosalela filme na biso esengeli toleka na distribution. Une des causes ekangi cinéma africain eza distribution parce que toza na force ya kodistribue cinéma na biso te epi population na biso nanu te akoti na molimo ya cinéma po atenir baproducteur na bango na barévéteur na bango tomonaka na Europe. Ce qui filme bini tout le monde a couvrir la salle ya cinéma po atala bongo film peut permettre barévéteur bazwa barevenu. Donc distribution na production baza ya kosangana nde bongo bakoka bongo kabola mbongo soki filme esali malamu eki ya mami malamu na population un jour moko akozongisa mbongo ya production oyo kosali yango bomoni tozobunda makasi po lelo industrie cinématographique africaine evanda esengeli yambo toforme nano. Pourquoi toforme po esengeli bafilme africaine ebima ya mingi ezala produit chaque instant oyo kopermettre que non tozala mpe classé parmi bamboka to continent oyo ebimisaka bafilme mingi oyo tomonaka bandeko na biso banigérien baza deuxième na monde parmi baindustrie cinématographique oyo ebimisaka bafilme malgré eza na qualité te ozomona. Alors biso mpe na kati ya production na biso tukakita production biso oyo toali en tête ya production comme producteur tozali bon kobunda na bapeti moyen na biso moko tosali makasi ete toyekola iteni ndambu po tocouvrir makopini wana po pamba te ngai na producteur na réalisateur ya film esengeli afuta moto akosalanga musique ya film musique ya film wana esenga makoki esengeli afuta moto akosalanga narration na Afrique nanu ezwi vraiment kokasi te po toluka yo moto libanda toluka moto ya poto. Or moto ya poto wana soki asali film akosala ngo mpe na accent na ye déjà na biso okoleka mpe na sala cinéma ntongo proyecte filme na yo moto moko patuni mpo pa bozwi kaka moto moyindo aza na accent na biso nayebi langi yango malamu akwa bongo koloba yango eza deya bacritique mpe tozwaka tozobunda makasi toforme même banarrateur africain même baingénieur de son na biso bayindo même bamonteur oyo baza na capacité pour mani po lobi tozala na badifficulté toconquérir mpe na monde baniveau ya bafilme africain mais eza bongo facilité ezali bongo vraiment facile. Ok, mpona kokende pena na kosukisa po etando eza ngonga tozalaki na posa tosola mwa mingi na bino kasi etando eza ngonga me mwa motuna moko ya suka tozomona bozokende mingi na kokondane colonisation mpe koluka kolongola mpe kimundele yango me tomoni batitre na bino nyonso tu eza mingi na lopoto mpe botela mingi na lopoto ete mpe na lopoto donc langue mingi ya bapaya iloni ezomotive bino bosalela yango na lolenge wana. Bon yambo bayindo oyo biso tozali ndenge tolobika wana sur le fruit de la production afrique maye oyo ezala mpe évoqué langue oyo bayimboka oyo bazali colonise lokola biso lelo toza bongo indépendant eza comme langue officielle ezali bongo balangue wana na premier point yango tosaleli langue wana po tomeka koatteindre bango mpe bacomprendre. Deuxièmement esengeli baye wana oyo bakonza biso bayoka mpe que tosali filme non kaka mpo rencontre bango mais oyo tozoli de la réalité parce que mondele asaka mpe badocumentaire vrai na réalité mpe mais ntango mosusu asali yango na likanisi na ye sukasuka mpo ebwa koinduire moto moyindo na erreur ndakisaka mpesa bino ntango basali documentaire ya moto lumumba alobi azongelaki mwasi na ye yango na kopaki. Or lobi biso tosali filme tokorrige yango tokoloba te bongo donc mondele alakisi so filme documentaire alakisi okenda bakoko na biso bazaka bolumbu biso tomoni yango vérité mais au fond totoki na monde cinématographique ndenge bato tokasaka scène ayi pourquoi atia yango bongo mais aboyi koloba ete yambo bazala bongo biso nde moto tobebisaki bango bongo biso nde moto tokimisa bango bazamba biso nde moto tobungisaki bango po moto wana biso tolatiaki bango bongo nde bongo deux raisons yambo tosali yango na lokota wana po lelo bato lelo po bacomprendre bazwa ntango kolanda makambo
bazo pesa mingi bokati na langue wana parce que la langue c'est l'esprit. Donc quand lelo bakanisa so tabi français azo bima moto mayele makasi. Pourquoi? Parce que langue yango eza na boyebi. Eza na boyebi. Bazo bima bongo po baye ko yango makasi. Ko biso Michel eza nini? To bunda to faire comprendre na bayewana oyo baza bongo dominer la langue wana ete esengélité to ko ba kopesa langue wana bokasi. Parce que langue yango moko soki est imposé, eza déjà savoir motuba. Ko ba to la Congo so ndo Congo a koso ba masese belé oyo te mususu muta français ko ba yango. Les bongo la décence sans mon corps donc on va pas sola et puis ba o baza libanda na point de vue mondial ba ko bongo ko kate ma mais biso na kati na production cinéma noir to ko za te mususu parmi ba réalisateurs plutôt ba liboso c'est oyo ba film na biso ndenge zo zwa français portugais anglais et japonais ngala ki Congo swahili po e kwa bongo kokutana na fin fond du village ndenge bongo basala ki ndongo ba yaki na kati na biso matono mingi bande ko balani to kolika ete etando za peza ngonga to komi pena na suka ya manaka na biso to tikeli bino moi minute moko po ete boko bongo talisa na bande ko bosenga odino bozali na yango po ete misala mi bozali kosala tango nyonso e kwa bongo susu kende biso matondo mingi ndeko pandisa ngopero soki to kosenga na bande ko na biso baindo ete ezali toza nano na molimo ya kosoutenir ya biso bandeko oyo baza koluka bo kosala mosala oyo eza kokumbila identité na biso oyo eza kovalorize ya biso identité oyo eza kovalorize ya biso mokili amba te ntango tokutanaka bongo directement na bakritike oyo eza ke non osali eloko moto bayindo akokritike mayebi te badifficulté nini oyo okutana na yango lolenge kani yo ozobunda mpo kabongo komonisa totombola eteni wana alors na bandeko nyonso mpe bakozala na souci balobi te tomoni ke non ndeko azoréalise makambo ya kitoko tokozanga mpe tokoyamba lisungi na bino bosinga kitokoma te soki tokei na baprojet na biso na bademande internationale oyo eza bongo ya mindele tozwaka soutien te pamba te bayebi ke non filme oyo eza filme bongo oyo ezolobela bongo pole pamba te posona kosala bongo filme mpo atombola ye boyindo boye to kiboyindo na ndenge nyonso nde bongo soki bokontate biso bomtelevizio ezali wana kontate biso ekozala bongo malamu matondo mingi bandeko balandi tokolika ete tokomi pena na suka ya manaka na biso mokolo malelo tokolika ete bosepelaki na komona oyo ndeko na biso tata lizeiko fumu toto bazali kosala makasi po ete bakoka bongo susu kobundisa oyo tolobi cinéma oyo loposo mpe bakumbeli biso ya kokritike mpe ya kolongola bavaleur na biso bango bazali kosala cinéma mpona koluka kotombola histoire na biso mpe komonisa biso pole na lolenge nyonso ya histoire oyo eleki na kati ya mabele ya afrique bazokende mpe kokundola biteni na biteni mpona nini te na ngonga oyo tosala makasi po ete tokoka bongo kosunga bango lobi tolobi kuna tokozwa bafilme ya kitoko oyo ekotangisa biso mokili na biso oyo ekopesa biso bososoli na mokili na biso oyo ekokomisa biso mpe bato na kati ya mokili na biso mpona nini te bana na biso balamuka na ntongo bazofungola télévision tomoni na kati wana réalisateur tata lizeiko ekosunga biso mpona nini te biso mpe tokela ndenge bango bakela soki ba Hollywood na bango kuna ba Disneyland na bango kuna mpona nini te ya biso tokelela yango na mabele na biso mpe na mokili na biso tala ntina ya vua mu télévision ezokende mpena ntango nyonso kokundolela bino baye oyo bazosala misala na kopesa po ete bapesa lokumu na mabele ya afrika to mpe na bayindo nde na ntina wana vua mu télévision bazali mpona bino banso baye mpe bazali na misala na bango mpe bazali kosala misala vua mu télévision ebengisi bino na ntina bongo lisusu ya koya komonisa yango mpe ya koya talisa na bayindo ete biso pe tozali na baye oyo bazali bongo soki kosala misala yango soki bosepeli na maye oyo tata bizali bazosala bocontacte voir mu télévision bakotia bino en contact na bango po ete soki bino boza na makanisi ya koréalize to mpe ya kosala makambo etali cinéma bokoki kokutana na bango botongi boyokani na bango bosololi mpe na bango bocreye équipe moko makasi ntango mosusu matériel ya minute oyo mpa na bango moko eza insuffisant mais mwa moke oyo bandeko bakosangisa nde kosunga bandeko banso po ete lobi tokumisa lokumu ya mwana biso afelika tala ntina ya manaka na biso mokolo malelo tosepelaki makasi koya na bandako na bino tokolika ete bino banso na ngonga oyo na ntango bolandi biso mpe bosepelaki na manaka oyo vom télévision eyaki bongo kotalisa bino epesamaki bongo lisusu na biso ya bino mosali tata pero kwa kombe oyo ntango nyonso toyaka na ntina bongo susu ya kosipolela bino maimanso oyo esengeli na biso tokwa bongo susu kosipolela bino matondo mingi na nsima ya kamera totonda mpena botondi makasi na tata pwako
maisha oyo basungaki biso na tina bongo susu ya ko zwa bilili mpona mokolo mwa lelo mpona nini te na ngambu ya réalisation topesi matondo mingi na oyo ya biso tata ntimba oyo basungaka biso ntango nyonso matondo mingi na ekipe ya Vom Television mpe bandeko balandi tokutani na manaka oyo ezali koya matondo mingi.